Chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya. Nguya. Memi Wera na salon ya lekiti chambre. Eh, donc azali nzunzu. Mata comprendre. Hein? Azali nzunzu. Nani nzunzu? Wera. Te nzunzu c'est ça trahison. Yebwaki nga na mai eh, eh, nani abikisa ngai eh, eh. Nabeleli na nzakomba eh. Ayoka losambo na ngai eh, eh. Po te ozongela ngai eh, eh, Amanda yeye richesse yeye nakokufa mpo na yo. Soki oza na Nzambe oza étoilé, faut ozala presse te. Soki esimbi te oarrete, otali su maître. Ah, maître Jésus, mais qu'est-ce qui ne va pas? Te maître apesa mbala moso obimi obimi, maître azongisa su moto. Te bato apesaka mbala moso obimi obimi, yango baliaka bango. Nkolo kaka wana Yesu. Boye mama osalaka te. Apesa mbala moto aza na succès, mwa moto abandi succès mokie, azwi lupemba, amo manke, afingi vie, wana ba succès Nzambe te. Ke musique professionnelle naye banda momona Wengel Paris, na uti orchestre moko te ya monene o Zaiko o Wenge boye o te. Succès Nzambe oza poli, oza humble mpo owolela te. Oyo babengi bato baye basala banzembo, bato awoleli woleli bafina ba misusu misusu bazwa mbongo bambongo mpe kombe mwana mbongo mokie, mais aye ayembi, mais esalango mpe gaz te. Yo koondima ke banzembo nyonso patriotique babengi ba musicien esa succès te. Ate otie. Chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bakoyanga noa eta bato ya keto ba jaloux. Eh, Mati Kasongo. Wana bato ya keto ebele, hein? Ya des gens oyo balingaki te ozonga. Prière na bango Mati Kasongo akufa. Bato ya keto ba jaloux. Babi actualité ya solo, makambo ya solo ezongi en direct de Mati Kasongo. Is good. Bakoyanga noye ba jaloux Mati Kasongo. Zongisa elengi na internet. Voilà, alors bienvenue dans votre émission Star à l'horizon, votre émission qui vous ressemble avec Mathias, Mathias Kasongo et le Ngaba bébé. Aïe, bon mais ça nous benga ngai mikolo numéro 1 mais c'est YouTube nde nalobaka quand nazoloba bato mpe bazali ba témoin oyo bazotala biso. Star à l'horizon. Star à l'horizon. Voilà, bienvenue dans votre émission Star à l'horizon, une émission de chronique musicale qui vous ressemble, qui vous donne l'opportunité de suivre vos artistes, musiciens, peintres, stylistes, modélistes dans cette émission. Aujourd'hui, on va parler de tout sauf rien. Nayembeli bino mutu moko boye ebele baokamwa akenda wapi, asalaka nini, akoma pasteur to auti poto abombama to aza nani. Photocopie mpona pesa deja mwa 10 photocopie ya Mwanta Yamvu Marie Paul Liverpool, petit frère ya Marie Paul Mwanta Yamvu Roi Pelé. Aujourd'hui on va en parler avec lui to solola à propos ya disque na ye oyo ezobima bientôt. Je sais que ça fait longtemps, longtemps, j'étais encore à la télé à annoncer biso disque na ye, mais jusqu'aujourd'hui et bima nanu te. Na ye mpe ba internet, nasali mpe émission na ye na ba internet, ebima nanu te. Lelo tosolola, tolinga toyeba il est devenu quoi. Il fait toujours la musique mondaine comme nde tolobaka to akomi na ye pasta toki mupe. On va le savoir nous tous avec vous. Là je dis à big dédicace à Picho Pacho Asota Likonko na Norvège. Je te salue, sans oublier mon vieux Jipan Production. Je te salue. Jupen Production. Napesi yo mbote sans oublier aussi mon frère de sang, euh, Francis Balingi. Francis Balingi, je te salue. Euh, depuis Kinshasa, Gaïta Vandal, euh, Arnaud, bino nyonso napesi bino mbote sans oublier euh, bébé Kimberly 18 cylindres. Bébé Kimberly 18 cylindres, je te salue. Euh, place au motema matika songo ezalaka. Et puis euh, Laetitia Kouya, maman sociale, la mère des opprimés. Esther Malonda, la mère des opprimés, Bava Mabanza, Mike Boucheri, euh, Yannick Chimbombo, Rock Matompi. Bino nyonso bolingaka ngai yemi bidosha autoroute euh, bijou afua mateso bino nyonso bolingaka nga nasepelaka mpe na bino koko dema lelo nakobeta yango ya kovanda nakotelema te mpo naza mpe mwana bato chaque fois vous touchez mon cœur naza bidon te to naza libende te plutôt naza libende te mpo nayoka mpasi te naza motu nayokaka mpe mpasi naki mabe na nga naki bolamu na ngai naki salite na nga quand même on encourage les gens encourager les gens de chercher la solution de donner des conseils mpo moto azonga peut-être place azalaki to apropulse encore de plus merci à vous Coco Dema baolia baomela baosepela na nsima na yango baoremercie nzambe tala ndenge bali moto anga nde babosani mokila bazwi lofotika na bango picho pacha sotali konko na norvège talisa mokili vers kasangulu mais kote ya babor wana koko dema talisa mokili elo toleka Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment. Mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le double mixte à Lyon. bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na lekanaki baka na yo moko Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Merci, retour sur ce plateau. Euh, là, je dis encore euh, de big dédicaces na salon. Euh, la grâce divine. La grâce divine. Place au wana azalaka awa. Place oyo asala ba émission ebele. Babi, mikolo bomesana kobenga yango plateau de la rue. Plateau de la rue partout na kozala. Ata na kosala émission na balabala. Ata bozoka ba makelele nazongeli ndenge na banda kosala émission. Eh, plateau eza nango mais libanda mpe eza très important hmm. merci à vous je, je dirais euh, vite fait euh, je dis un bonsoir Liverpool bonsoir bonsoir Mati Kasongo hmm. star de l'horizon voilà boni oui ça va bandeko baotala sikoyo na bike baotuna okenda Non, on est toujours là, nous sommes là, donc euh, dans la terre des hommes, donc, sur la terre des hommes, nous sommes là, donc avec l'appui du Seigneur Jésus-Christ, oui, ça va. C'est comme si oh, baloba enfant négligé, eza nde yo. La musique ezo négligé yo, na famille négligé yo. Bon, euh, comme euh, peut-être nde balobaka, mais c'est pas ça. Bon. Mais ntango bato baoloba seke baomona makambo yango na bato bazomona yango oza négligé tout ça là donc depuis makambo makambo mais escotche te moto alobaka ke oyo bato aza négligé bon moto azomona ndenge façon moto moto to aza libre au dire mm. seka koloba na ye mais on n'est pas négligé sauf cas que non bakomba ezalaki trop mm. parce que bato bayaki na bato bayaki na bamission ya kodimine biso bon bato ya bafamille euh, bato ya environnement tobengaka euh, monde hmm. bon badimine fo tomona moto vraiment donc euh, avide avide mpena moto mpena amolia fulu tomona ke asengaka ndenge tomona bamasta mosusu bapeti mosusu hmm. baboite bazosenga hmm. akoma mpena donc nde tomona bato mosusu wana oloba na jesaki Oh non, loin de là, non. Ah, ok. Non, nazobaka bamise ebele nde bakomaka na kini toyebi même na mikili même na bajobu na batanzanie na bacanada baétats-unis partout mwa misa mosenga amosala na ye bamosusu balingaka bamosusu mpe bazala balingi wana alors bamosusu ekosalama te bon neti biso ya liverpool jamais omona toujours ekosalama te oui, mais musique mpe so ezosimba moto te nde etindaka moto akóma na betape wana, mpo yo nde musique yango ezosimba nango yo te, eza ya famille. Peut-être obuleke lokwa Roi Pele abima, nga mpe lokwa toya mwa morphologie ya kokokana, nakotaka na rythme vie, mais ezoboya yo. Mais faut tala idéologie mpe, banani esimba wana, banani? Mais po esimba, esimbaka na grand frère no moko te. Yana wana wana bavie wana, bavie bavie clan. Mais soki banani esimba, oloba na génération nini? Mpo yo na génération otya te, na otya na génération nini? Mpo oza sans génération. Comment expliquer? Ouais. Mati oyebi yo koloba te parce que ozobana yo, parce que eza baémission, mais sans génération nde, mais non, donc rien. Te, mo expliquer biso so babi batanga Liverpool. Oui, obanda obete pa grand frère na yo, mais bato peut-être neti oloba banda obeta na bango, bamosusu mpe babima oyo oyebi na baoyo babimi na nsima na yo, kutu babetaka non kutu te na bamouvement mo, mais lelo baosala basuccès na Kini. Te, mais yango nalobi soki non, ezali nous nous jugeons personne, donc je juge pas, mais c'est par la parole de Dieu que nous jugeons. Donc ngai nazalaka vraiment te ke ngai pele na biso ke nabokoloba, peut-être oyo oloba au-delà. Tozosolola, loba, éclaircir. Koloba au-delà, mokili ekoma trop mystique, moto na moto yango ozomaka na ndenge na ye nde tobeta lisolo boye. Moto mosusu azozwango mpe na marke ne, mais mosusu mpe azozwango ma donc à l'aise ke non, oyo momo azoloba vraiment eza normal, mais mosusu azozwango na anormal, yango explique yango selon ye, ocomprendre monde yango se ebebi. Mais est-il ke ezalaki kotya mwa un pas en arrière, bazombi batelemaki, bato ya mitema mabe oyo tobengaka baza Congo, donc bajaloux. Banani batelemeli yo? Donc mokili kaka, bato mabe oyo bamonaki Liverpool déjà ke non, donc annoncé déjà deux fois te, mais baye na bacombat tomeka kongo na basango te. Tozomonaki yo te, balobelaka bato boye, basalaka bato boye, yozomona ndeti je tokutani yango mpe, donc faut tosubir yango po tomonande. Baloba musique yaka na gwa, balinga bato mosusu babima te, eza ya solo? Peut-être okomi ke mutu tu koleka na chemin oyo, il paraît. Bazwa makambo. Il paraît ke velombe alobaka génération nyonso ekoya na nsima ntina bana avant kosala ndule, il paraît il faut oleka na masolo ya bon. Bino moko omona eza boloko ya bomba te. Ye moko vie Lwambo nde alobi ke non, vie Lukuku Lukuku sans poto tuna ye, mais babai oza na kisi oyo te, kisi ezalaki protection nzoto na nga, abandaki kobwaka bwaka yango tala nga daye ntango abeli. Voilà, sikoyo biso tokomprenaki yango déjà avance. Jésus vie aye atuni yo maki non, ah mais yo moto pene euti wapi te? Biso avec Jésus Christ nde yango moni tosalaki arrière ya kokutana na Jésus, ya kosona maître, sikoyo eza bien. Nde balobaka reculer pour mieux sauter. Oui, ça va. Biso donc soki ozo expliquer biso bongo, c'est que donc naosola na frère en Christ, naosola na frère oyo kala mingi te tozwa nzembo ya Nzambe. Non, je le suis. Coup d'ailleurs eza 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 surprise, donc na français surprise, album naosala, mais eza surprise, bato amona oyo naosala la eza ndenge nini, mais surprise wana il faut bato oyoka mpe mwa elengi. Omoni, soki eloko esalama bien, il faut bato oyoka mwa elengi. Donc bazwa nanu Kini Bopeto. Donc parmi banzembo mosusu etikali oyo ekozala na surprise, mais Kini Bopeto mpo bamona nanu eloko nini ekozala. Donc Kini Bopeto, toyembi nzembo ya Kini na biso, ezala kitoko nde toza na Bandal, c'est Paris, donc commune na ngai, donc territoire na ngai oyo nabotama, na kola, donc côté na biso, donc voilà. Voilà, bientôt là na osepelisa bino, botala Kin Bopeto na clip et puis à part na émission oyo, bokozwa yango lisusu kaka na YouTube na nga oyo Matika Songo TV en intégralité, bokozwa yango nyonso. Mais tobeta na mwa lisolo mokie nanu, tozonga nanu fonctionnement na yo na début. Oyutaki ndako mbala moko obeti epa vie na yo, to avo obeti epa vie na yo, ozalaki musicien mo déjà ya orchestre mo boye? Bon, na, na, na musique congolaise bakontaka euh, na orchestre eza déjà reconnu, orchestre eza renommé, nde bakompte carrière no partir là. Donc nga nabandi na 2001, donc ti lelo 2020, na carrière professionnelle nasali donc naloba neti 19 ans, donc 20 ans, voilà. Mais musique ya mikie mikie na baveni na biso, ozomona babalari, bapenjwa, bakivunda, place tokoli, bakimbanza, eza tozalaki bana mike, tozosala de bamusique ya mike mike, mais ezalaki mpena ke profession moko okende yango mosika vraiment te. Donc ezalaki vraiment te, mais est-il que na esprit ya Nzambe ezalaki déjà, donc yo faut ozala musicien, donc na genre wana. Donc yango moni esali ke musique professionnelle nayeba ndango momona Wengel Paris, nauti orchestre moko te ya monene oyo Zaiko, oyo Wenge boye o te. Donc bandimi baponanga bango moko e Liverpool ayemba ye e wana roi akede ya miki na orchestre. Orchestre etikalaki kaka ya mwa ya bibamba. Sikoyo naye kotala bango po makelele ezalaki trop entre bamasa baki vive à l'époque. Liverpool aye na kati ya bibi play, bato batelemi, bandimi tout. Nde esalaki Liverpool ayemba fula ti lelo quoi. Ti lelo fula oyembi. Mais qu'est-ce qui s'est passé kaka na orchestre wana? Ve na yo azongi, azongaki, akutani na yo so na kati ya orchestre, mais négligence toujours bien. Ve na apesa yo chance te. Ya na biso ke baétoile ezalaka compliqué. Yango oloba mpona kata o mbala moko, ngo olobaka vie na yo amonaki étoile na yo ekokana na ye te, yo koleka ye un jour, yango apesako chance te. Kokata yango te. Baprophétie ezali mabombami, eza ya ye moko tout puissant créateur, le Dieu qui est Yahweh, Yahshua, qui est Jésus-Christ, le Saint-Esprit. Mabombami eza ya ye, mais ce qui est révélé, c'est pour nous les hommes. Donc Seigneur aloba déjà, donc yango na ekokisamaka mpe ekokisamaka. Nga déjà à l'époque nalota ndoto nga na roi na podium fula, même Vesak Deli Kunzinga, bandula tobetisanga 2017 awa Liverpool chante Marie Paul. Mais Vesak abetelanga ndoto, alota na Japon, Seigneur alakisa ye roi azoyemba, mais public esenga Liverpool moni. Donc eza makambo ekosama nango. Yango moni, soki oza na Nzambe, oza étoilé, faut ozala pressé te. Soki esimbi te, oarrêté, otali su maître, ah maître Jésus, mais qu'est-ce qui ne va pas? Te, maître apesa mbama so obimi, obimi, maître azongisa so. Te, bato apesaka mbala moko so obimi, yango baliaka bango wana. Yesu osalaka te. Apesa mbama. Moto aza na succès, mwa moto abandi succès mokie, azwi lupemba, amomanke, afingi vie wana. Basuccès Nzambe te. Succès Nzambe, ozala poli, ozala humble mpo owolela te. Oyo babengi bato bayeba basala banzembo, bato awoleli woleli, bafina bamisusu misusu bazwa mbongo, bambongo mpe kombe mwana mbongo mokie, mais aye ayembi, mais esalango mpe gaz te. Yo koondima ke banzembo nyonso patriotique, babengi bamusicien, esa succès te. Ate botika. Teke mabe eza. Me botika ya bino, botika na biso bate bavie yango na bamasa yango na bapeti yango. Des albums, oui, ebeti Afrique, toloba po biso toyina biso bate, bato abeti maboko, mais après mutu moko te, mutu moko te. Jpen Jpen aza wana, nzembo kozala apesa ye succès te, mais eza na thème bien. Mais oui, oui, on a disqualifié pas, c'est bon, mais nzembo eza make non, tomona ndenge ezali kala, bavie na biso mona libaya. Donc ça veut dire babanderole etomama chaque samedi na coin boye, chaque dimanche na coin boye, bazalaka kaka te, baosala succès. So yo nde okoma odiembelaka na nsima nkombo ya roi. Na bien, bon, na ndenge afo te. Bamasa to bauta bawenge, badembelaka nsima ya vie. Te, me bakoma bango mo bango na kombo ezala surtout te ya uta epa Wera te, bayebi deja uta epa Wera, me bango mo babenga te oyo Fabrigas Light Music, oyo Ferregola, oyo JDT Mulopwe, oyo Kingandi. Yo komaka roi, roi, roi mpe na ndenge nde mpe bato balobaka, nga nalobi te, nde bato balobaka kutu to bandimi bapanzana déjà, donc ebika bozanga bafanatique. Osala grande erreur yo, nayebi ke histoire eza ya kokosa te par rapport kutu ya roi na petit na ye. Nga kutu nde nasala bien ke mouvement daya, bato akima na poto boye nango, histoire eza mama ozongi asu te, mais bato ayebi. Mais na format mouvement to mama abenga roi def avec barachidi kupa bazakai babaso ata yebi bawili museni bato aza ebele bayebi na bango histoire echangeaka te. Mais maintenant ekoprogresse, bakala ebandi bango ebelebele, eza nango normal, eza yango ndule, mais faut ozalaka humble. Mais tuko tokotala ndenge ndenge esala. Donc baoyo totanga wana badembe bango nsima ya vie biso, mona motu nyonso obeta na ndule. Nga moko, nga ma Liverpool nabeta municipal deux fois, nabeti nga moko plein, nabeti na Emenea, nabeti bafigaro, nabeti bamaluku partout, napelesa yango basuma 2001, 2002, 2003 sans album. Nayesala promotion ya album ya éboulement Amanda Duchesse. Boyebi so boyeba, boyeba mpena Amanda Duchesse eza mpona ngai nasala promotion wana. Mati, oyebi. Lokola naza mpe awa, nasepelisa TGV, nasepelisa mona chinois, tozwa mwa extrait ya Manda. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse, le Double Mix à Lyon. Bolingo eza lokola niongo, abangi matiti, okobanga funda na lekanaki baka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Amanda kei mwa extra Manda esa bien. Oh Amanda Duchesse, eh, yobwaki nga na mai, eh, nani abikisa ngai ye eh, nabeleli na nzakomba eh, ayoka losambo na ngai ye eh, po te ozongela ngai ye eh, Amanda yeye Duchesse yeye, nakokufa mpo na yo. Voilà. Voilà, là c'était mpona kosepelisa chinois TGV. Na ye moko mpe mère Amanda. Amanda Duchesse. La grande dame de Luxembourg. Voilà. Toujours. Mais maintenant là, il paraît que Roi Pelé aokita lelo. Lelo, il paraît. On est le 10, hein? Il paraît que Roi Pelé aza déjà na Kin bien azokita lelo na aéroport Ndjili, c'est vrai? Oui, Roi Pelé oya lelo, sont prévu. Donc aza na Kini. Donc on dirait mpe ça kwei déjà. On dirait mpe ça kwei. Donc il fallait ya dimanche parce que lelo toza les 10, hein? Lelo toza les 10, le mardi, mais il fallait akoma déjà dimanche. Akoma déjà dimanche. Ide azongi boye. Dans ye. Mouvement oyo osalaka, aya des fois, azonga, mouvement oyo epanzana lelo, sikoyo nde azongi boye, aorecruter to ayeni kaka abeta ne batour, asala ne baémission, tosala to azongeli ndule mpona ota omona video na ye moko atiaki déjà, apubliaki déjà que auti studio banini boulot, namonaki yango aza en plein studio. Ndenge ayeba vraiment, ayeba production et puis aye kokutana na le président de la République na reconnaissance déjà président. Po ye moto ayembelaka ye ezaka Marie Paul. Ah ben oui, hein. Bato tu bayemba te, bino ka nde boyembelaka président de la République. Mazoya et ça aza déjà akimi naloba. Donc aye mpona reconnaissance wana. Bato tu akendaki de l'autre côté, ye atikalaki constant, donc figé na opposition à soutenir notre président de la République, Excellence M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi. Donc aye vraiment. Fatshi béton. Voilà, béton dans le grand président d'Afrique. Donc le grand président d'Afrique. Pour asali concertation. Donc et surtout ba leader derrière. Mais tout le monde est en concertation. Toza toza. Abengi basampa yo, mais yo oke te. Te, non. Esi nanu te, clôture ezala je crois jeudi. Toya tozala ya na biso momba owelisa welisa wana tozala. D'ailleurs babozala mpo oyebika okenda vie na yo, oloba vérité, oyebika déjà se okenda vie na yo, yango obi ozala. Omoni biso, omoni habitude ya bamusicien ezala nini? Bamusicien soki akei akei mako mobonda na porte, kolinga eloko wana te. Mati, omona vie, soki mutu moko eza mati mati profite, Nzambe ayebi, Seigneur atiaka mutu, akotinda na nsima mutu wana. Po moto abazwa gaz, yo bozwi gaz, bosali ndenge moko. Kolingaka te okende kaka ke Mati Kasongo okeye mo bazwi liso. Moni ozela nanu. Ah, Mati zela nanu. Omosike moto mwa porte. Ah, nga Mati. Nga Mati te. Ayebi yo mazoboya. Yo nani? Zonga. Parce que le Saint-Esprit, omona bana oye boye, omona longo lekisa bango. Oh, roi Pelé, oh Liverpool, moni esali. Donc koboyaka biloko wana te. Yana soki ba masa nyonso badembelaka nsima maka oh, oh, vie na nga JB bawelelaka. Omoni vie na nga tata, vie na nga nsoni bon sikoyo bosala nini? Donc soki ntango obimi nomona make nomona ba roi Pelé abima boye ma VKS azwi maneti VKS mais VKS aya après na banona mais roi Pelé de afula ezalaka bongo. JB déjà fula mais ma vie beaucoup là après ekobeta matamba alati ba fareza opel mpe beaucoup là mais JB déjà mukulu ezalaka bongo faut osala mais yo osalika moke oyo te donc tokende tokozala biso wana. Voilà, merci, merci na bandeko nyonso botala biso, merci na Mary Mbaté, mon vieux Dido Kamo de Birmingham depuis Kinshasa, merci na Grâce Lubamba Mobutu Gaga, ma petite sœur chérie, merci na maman Nanan Kasongo, na pesi yo pe mbote place ozali, bino nyonso bolingaka Mati Kasongo Kaskas. Disque bientôt. Oui. Opesa ngo titre wana poni? Surprise parce que ezala na ba surprise ebele. Ba artiste mosusu na ko inviter, ba kozala na bo loba bango. Mais disque no wana surprise wana ti lelo surprise yango na kenda ba voyage na zongi na salle libre. Mal compris, yo demande. Na mal compris, OK, OK. Mal compris et bima libanda. Nazwaki yanga biso ba système te. Fente na oka biso. Hein? Fente biso. Te na fente bino te. Fente biso. Bato ayebi bango. Bato bato baotala biso bosala nga ta capture ya CD na ye moko mal compris botya na namona ke bima libanda. Ah omona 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 eza libanda ya li na CD yo kende omona. Na CD okende. Ngo ndimisa ngai. Te na na CD okende omona. Voilà, surprise, tant d'autres. Il y a surprise par rapport, il y a baptême ou bien par rapport, il y a bah, bah, featuring au Kobeta, bah, toi, c'est pour cela que tu as dit surprise. Surprise, là, par rapport à lobby, il y a bah, featuring, surprise, il y a bah, chambre, il y a kati, surprise, donc presque il y a rebellé. Donc, bah, on a surpris. Donc, et puis, et puis, ma paix, et puis, ma paix, et ça, le inopiné, et puis, ma donc, brisqué. Pour ata bato mosusu bacomprendre yango te donc ekobima vraiment en tout cas ekobima vraiment donc donc ekobima vraiment ebima. Ok, ebima vraiment ba qualité nini tokuta kuna oza studio? Naza wapi studio nini? Naza na trois, naza na trois studio. Donc Meko, pa John Misitu, na Mimosa, na Mbudi quoi. Et pa Papi Boke, grand ingénieur bato bayebi Papi Boke na na Christian Litasi. Okay. Na Lemba super. Mais oyo akini bopeto tosalaki na coach Godel Fumbu. Doyen. Doyen. Donc kini bopeto omona wa tosalaki na coach Godel Fumbu nzembo alaka. Mais album parce que ezalaka na même ba titre ba mona ngo. Donc naosala yango ba studio différent. Donc soki esala bien générique naosala toujours na na Ndiaye. Ok, merci beaucoup. Générique toujours na Ndiaye. On va citer, tu en as combien de titres? C'est ça surprise, tout ça surprise. Même ngana oyo bato amoni eza surprise. Voilà. Matika son départ bato sala kala, c'est Kala, wendel par wana kala. kala. Wana yo pe hein mais on m'a biso ya mati. Bato ebele basala mission te mais benga Liverpool soki ah te mon ami. Yaka to sala to sala ngo donc donc sala mais tout le monde aussi. Basala un plus. Ouais, yango wana. Moi bato sala ba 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 ba. Ba surprise. Voilà. Donc ngana yo donc kitoko donc featuring nde baloba ndenge koma. Donc yango donc surprise ezala même ba titre ezala surprise. OK. Même ba titre ezala surprise bato ba retenir nini avant bato ba retenir eloko. Ça fonctionnait comment à l'époque wana El Paris mais oui na Marie-Paul balobalaka te mais babeta ba placement bampangi vraiment net pe ya bamboka moko bando vivre ndeni na guerre wana Wenge El Paris na Wenge Maison Mère. Yango esala yango ezalaki ba guerre à l'époque ezalaki nango po mpona balupemba mais vient na nga nde Nson akomaki indifférent par rapport à Roi Pelé. Bon nga naza petit po masa na nga déjà Ndeko na nga masa na nga Guy Guy Nkoyi déjà tozalaka na biso depuis ba palais tozoya mm. Mapata notre sœur et puis euh, Pichu Kifaya à l'époque tozali na bango mm. eh, donc euh, nous sommes famille mais ezaka ndule echangeaka bato mm. pourquoi mpela asala ke un plus c'est pas de la forêt ebele bato bayebi eh, invité Marie Paul Marie Paul ayaya asala mambo ebele mais lere lupembe mpe mati eh, moto azwi mpe eh, ela asali mpe mama ndenge na ye donc eza selon motu bamurmure oyo baloba wana mpe eza ya solo keni oyo oyebi wana keni fo bango nayebi te oyo badoda roi pele moto roi pele moto naloba yango déjà ke namemi eh, namemi wera na salon ya lekiti chambre donc azali nzunzu mata comprendre azali nzunzu nani nzunzu wera te nzunzu te eza trahison oh, trahison ndeni trahison moto amemi yo yo moko okota no chambre tozala no mpe kaka na salon me ngai akoti chambre omi problème yo kondimaka ndako ngai kokota nakota chambre te nazali nanga na chambre nayebi mama chambre me ngai amemi na salon nabi te soki yo oketi chambre me soki mpona boyaki chambre deuxième chambre te chambre okoma ingrat ndenge ya forasa na ye hmm. eh, mais baza bapire betuka konama ya kiyunguyu jibe betuka konama ya kiyunguyu rachele eh, betuka konama ya ki omoni te depuis ebi premier deuxième vocal lisusu ya marie paul na casque nzembo na ye wera hmm. na baza bawa pire yango wera batalaki ah, te wana chicha hmm, ah, chicha yaka koto yaka koto achicha mpe ye asoutenir pangi plus pangi hmm. musique nde kaka ezalaka euh, donc euh, moi ba ba contre temps quoi mm. eza ndule ndule solu pembe epesi donc euh, faut ozalaka na esprit du christ mm. Mm. parce que un timothée ezoloba yango dans les derniers jours bato bazala bafanfaron bato bakoma bami de, de l'argent voilà. Voilà, merci. Euh, on arrive à la fin. nayebi te eloko ya kobakisa eza dédicace tout na baoyo tolobi te ya kopesa message te mati en tout cas euh, star horizon nasepeli ya trop ndenge obengisi nga donc bike euh, liverpool fona yamba yo boye fona tya clip et puis naotyango na youtube napesi autorisation wana etike mpo na vue bato batala deux ezala bien donc toza d'ailleurs bapourparler na gouverneur il y a déjà moyen bato nde tozala na bango donc bientôt fo bayamba nga euh, officiellement ezala bien non no bamasta ebele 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 na mwa enveloppe wana ekozanga te quoi esprit wana ezanga Elvis Yanfuma ya Kamba mon fils on va s'élever coco ouais. euh, merci à toi d'être venu merci à toi aussi bandeko batali biso nga napesi mbote na bino nyonso yo oza bambote te ok merci na bino nyonso natali bi botali biso baplace bomoni ke tolobi mabe bolimbisi baplace oyo tolobi bien bosepela nango nayoki mikolo mati fo boyebaka ke eh, nasouleva ngo moke voilà na internet fo boyebaka ke n'importe qui n'importe quoi ekoma koloba eza temps de la fin mm. donc euh, incorrecte voilà donc te ya incorrecte erani intime incorrecte elobi ma mosusu eh, na apocalypse ezo batro makambo ya eh. tas de fin donc eza yango danger te omona bato azofinga yo fo atouche mati wana ata bapetite sœur baza bapetit na yo mais fo atouche yo nde bato atouche mpe bavie zake donc ige etelemi donc parce que vie zake nde moto asala ke na bino nyonso idéologie eza yango makambo si si oui nzela baboyaka te qui a dit que eh, Zachary Babaso toujours eh, idéologie ya GTA kosila ndenge nga mpe nasala idéologie ya internet batutu balanda natika songo toko bana internet à l'époque wana naranga moko wana ba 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 mutu na nga noli tamu noli ayambi nga noli ayamba nga eh, noli azoyamba nga air wana ayebisaka ngo chicha mm. abi wana bakoma lelo ebele na namona toke matanga ya ya pi petite sœur propre mm. euh, Camo Lopez ah, wana nga na Maroc son âme voilà paix à son âme donc Camo Lopez namoni Arsenal na ba journal nayobi ke nayobi na ba oyebi na ba oyebi donc bana mike mwa caméra mwa pied oyebi ke elekelanga mais eza innovation fo ezala. Faut ezala, faut ndima makambo nyonso. Nga na créa monde lokola Zakari Bababasa créa monde. Biso nyonso tona ba lignée wana. Nga mpe na ye sikoyo na créa lignée. Soki balandi yo ke mati bafingi yo. Yo sekaka ngo ne seka nanu. Orie na ye. Beba bana. Bozoloba loba to yo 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 JPN o créa nini? Bon. Nabeba no sikoyo. Beba na JPN. JPN production créa nini? Nabeba na yo nga na créa internet. Yo créa nini? JPN omoni mpe surprise yango ezoya. Olobi mpe ozoloba ti. Banzembo j'adore JPN. Nabebaka mpe na yo JPN di. Beba. Grand producteur ndeni Liverpool yo te. JPN nabe ah grand producteur. JPN production. Aïe. Napesi bino nyonso merci. Bino nyonso bolanda biso Coco Dema. Dema ngwa babi le 13 mars. Double mixte. Fabregas sera là na Lyon. Vous allez danser des Yamado. Vous allez danser des Zigida. Vous allez danser Pensage. Babi bientôt là. Quelques jours. Bozwa sikoyo bango moko baye baye bango moko baye ko baye featuring Innos B avec Fabregas. Faut sikoyo Innos B ayobi na générique. Abini ba typique na ye te, abini ma générique quoi. Moi ya tiens. Hein, hein, hein. Voilà. Bye bye. Le président de la République, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi, la justice, état de droit en marche. Le Premier ministre, M. Sylvestre Ilunga Ilunkamba, opesa ba moyen na gouverneur Gentiny Ngobila po Kinshasa ekoma réellement bopeto. Ah, gouverneur Gentiny alobi bopeto. Ah, gouverneur Ngobila alobi bopeto. Dikab chef Freddy Bonzeke kobosana mushi te mushi d'abord ikote. Papa, mama na ba jeune esalibite etali kaka Gentiny Ngobila te tose réunir mpo na kin bopeto pour que tozala na santé de fer to éviter Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le double mixte à Lyon. Raoul Itono. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na leta kibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Matika Songo TV. Matika Songo. Kasongo Machi. Matika Songo. Bon. Eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Hein? Aïe. Bakoyanga noa eta bato aketo ba jaloux. Eh Matika Songo. Wana bato aketo ebele hein. Y a des gens oyo balingaki te ozonga. Prière na bango Matika Songo akufa. Bato aketo ba jaloux. Babi actualité ya solo, makambo ya solo ezongi en direct de Matika Songo. Is good bakoyanga noye ba jaloux Matika Songo. Zongisa elengi na internet.